Botika ya beta mbata, botika ya beta mbata na telemi. Omona internet asali ekoki te, aye nango ti awa, parce que omona miso eza mobali na nga te. Ngai nakocharge, nakobeta yo ndenge oza na omoni ye te. Kanga monoko, nakobeta yo. Omoso omeki, omoso omeki, nakobeta yo. Na répondre mobali na yo te, parce que aza mutu na ngai na memo likolo. Ejali bana, calme, t'inquiète pas, t'inquiète pas. Voilà, tia boye. Osalinga eloko te, Golfe. Mwasi na moto azokomprendre te. Osalinga eloko te, oridiculize nga na internet, obosani. Non, ofinga imbécile, imbécile yo moko. Maintenant na ofinga yo siko imbécile yo moko, ebemelo nyama, okomprendre. Nafingi yo siko na minute oyo. Yokosi na obango yo genie, nga na obango imbécile na yo moko. Eh, maman, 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 s'il te plaît, c'est ma grande, c'est ma grande sœur. C'est ma grande sœur, c'est au restaurant. Il y a eu des polémiques, il y a des polémiques. Je sais pas pourquoi vous êtes venu manger ici. Vous êtes pas pourquoi vous êtes venu manger Mais ici. je suis pas venue manger. Vous êtes venu faire quoi, madame? Mais je suis venue récupérer mon argent. L'argent de qui? Oh, et pas mutu. Bato bayaka na restaurant ba client te, maman. Fallait appeler maman, ça c'est pas Non, bon. mais j'ai appelé, nabimisi mutu libanda, ndeko nga nakoti na restaurant te. Fallait faire la voiture. Ne crie pas, c'est ma grande sœur, s'il te plaît, ne crie pas. Non, je ne crie pas, mais- Il y a eu échange de paroles. Elle a commencé à m'insulter. Écoutez, madame. Quand Non, je vais sortir, nafingi ye te. C'est pas Toza grave. bato totanga te. Ezalaki problème ya internet. Tosolola siko nga na yo. Ti osimba boye, simbelanga boye, na osolola acomprendre. Nga nazali groupe moko ya Wera na chroniqueuse, nalokwa bagrâce mbiza mitakala ya sali to bafingaka te. Nayaka awa, Golf amona Kisensu, nga namona Kisensu, namona Matete. Je fais partie ya association. Natuna Golf, nabi nga na chroniqueuse. Golf, napubliaka bato nyonso, bamusicien tout nayebana. Est ce que bokomona inconvénient te awa okotinga makambo ya Wera? Est ce que bokomona inconvénient te soki na publie makambo ya bamusicien mosusu? Golf ayesanga bi problème eza te, eza mosala na yo. Toi, tu es une femme qui se respecte, ndeko na nga. Tozala na groupe wana, nafingaka mutu te. Nakenda Kini mpe na makambo ya Yanki, ti ndenge Yaki azalaki awa, nafinga mutu te. Na ndenge bafinga Golf, makambo nyonso bino boyebi. Nga na soutena Golf, nafingami epa bami José mpo na Golf. Nga ndeko no natelemi awa, bafinga nga mpo na Golf. Namona boye na groupe oyo tozalaka ya Werrason, mbala moko Golf aloba bi traître mosusu ye yo. Naolakisa na bacapture d'écran. Traître wana nani? Nga Blandine, nga Blandine na bi Golf obungi nzela. Attends, s'il te plaît, aza leke Eugénie. Par peut-être Eugénie ayebi makambo nyonso te, na explique po amemela ndeko na ye, ndeko na nga mwasi. Nga nabengi na bi Golf, à qui tu parles? À moi, Blandine? Tu as oublié que nga na kotelo ntango bachroniqueuse baofinga yo libanda awa? Est ce que obosani ke nga na configure? Non, nazo discuter te, naza koexpliquer parce Non, mais explique, parce qu'il y a eu des échanges de paroles avec ma grande sœur. Je veux savoir ce qui se passe. Oui, Normalement, il fallait que ça se passe comme ça. Il fallait qu'elle appelle au téléphone. C'est tout. Problème eza te. Non, s'il te plaît, écoute-moi, écoute-moi. Sikoyo ndenge eza wana, Golf ayebisa siko Aisha na Kinshasa alongola nga, binga na traître. Nga nabengi siko, nasilikela siko Golf, nabi Golf, nga naleki na yo, namona Matete, namona Kisensu. S'il te plaît, vieux Gabin, namona Kisensu. Yo kodirige mutu te na makambo aweka, tandis que yo opesanga autorisation na réunion, bato nyonso bamona, bayoka, image ezali te. Eza koswana te, eya koswana te, komitungisa te, tika ye, eya koswana te. Ndeko nanga mwasi, nasilika, nalobi bozoyokisa, omona yango te, kofingisa mwasi na yo na babuso boyo ti wapi? Okontinue kofingisa mwasi na yo, ocomprendre? Mama wa, ndeko na nga mwasi, nga na maka Golf respect te, nabanga Golf te, mais nakodela Golf, bafinganga likolo ya Golf na poto. Mais Golf ma déjà, mais ntango naomona Eugénie ofinganga imbécile, nga nakotela vie. Pardon, nga nakotela Eugénie. Eugénie, ndenge aza na ndeko no aya na yo, mais sache que nga nakotela Eugénie na babiloko na bango nyonso batindelanga. Pardon, na Golf ayaki kozwa biloko. Yazwa ton. Non, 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 bato bazoyi bavérité te. Nga na kanda, yoka te, tika. Nga nakoti na restaurant te, nayi kozwa mbongo na nga te. Nga nakoti na restaurant te. C'est pas comme ça qu'on la cherche. Elle a raison, elle a raison. C'est pas comme ça. C'est pas comme ça. T'as vu maintenant? Fallait pas faire comme ça. Non, je parle parce que c'est ma grande sœur Eugénie. Ah, attendez. Non, ça va aller. Il fallait venir, il fallait venir. Non, je ne connais pas. Non, mais je t'assure, c'était tendu. tendu, ça a été tendu, c'est parti en bagarre. Non, oza mwasi boya basi. Ndenge amoni nga boye, Attention. Aprotege mobali, ocomprendre? Yango nata malobi abetanga mbata, ifala abetanga soki golfe mbata, namona ndenge azo abetanga mbata. C'est tout. Bakalimi nga depuis tout à l'heure, nga nalingi kokoma te, ndenge na déplace motu oyo azali na kati aya boye, ndenge kokoma te. Bon, yaya, c'est pas grave. Ndeko nanga wamona mwasi lokola nga, egenie ya mwasi ya libala, tuna ye. Non, non, C'est elle pas a grave. compris. Elle a tout J'ai compris. Non, c'est bon, elle a compris, elle a la sagesse, elle a compris. Voilà. Donc, non, je vais me calmer, mais golf, qu'elle se la pète pas. Ce n'est pas ce qui m'a commencé pour un génie, mais non, pas un génie. Vous comprenez, hein? Na bunde pour la golf, ndinga zana. Ndinga lobaki ka obeta. Aya beta nga mbata ne na telemi nga Blandine bo. Il va regretter. Maman, merci. Hein, oza gentil, c'est pas grave. Oluka koyeba, hein? Oza na kanda te. Ok. Eza famille ti malema malema omona kaka toza ensemble. Ok. Ndeko na nga, bon courage, hein? Omoni mbala nsima, toza basi ya mabala. Ntango mobali aodekone, bazomakaka ye kaka na nsima ya respect par rapport à buzoba. Il faut gene azalaka alekaka ayeba pourquoi. Olandi ye mwa bana.